Réconciliation mpe réintégration ikeleve. Réconciliation mpe réintégration ikeleve. Ntango mosusu naokaka révocation. Eh, yo orevoke mutu te, okoki korevoke ye te. Révocation wana ezali mot français, kobenga na ye koya lisusu na lingumba oyo te, wana ezali révocation. Ah, est ce que biso tokoki kosala yango, hein? Réconciliation mpe réintégration ikeleve. Bolingo, c'est-à-dire esika wana tozali lisusu mosika. Nazali komonaka bato mosusu bakolubanaka te, kasi bazali bana Papa Simon Kimbangu. Mawa, moto wana bokolubanaka te, kopesana meme mbote te, kasi bozali kimbangiste. Ezali niongo. Réconciliation mpe réintégration ikeleve. Réconciliation mpe réintégration ikeleve. Bolingo ezali likambo moko monene, yango totiaki yango liboso. Soko bolingo ezali te, okotosa nayo mibeko te. Soko mpe ozali na bolingo te, okosala mpe nayo misala te. Yango wana nde totiaki bolingo liboso. Réconciliation mpe réintégration ikeleve. Réconciliation mpe réintégration ikeleve. Donc esengeli na yo tata, yo mama, obengami ete mwana Papa Simon Kimbangu. Soki ozali na moto oyo bokoyokanaka te, luka nzela. Réconciliation mpe réintégration ikeleve. Réconciliation mpe réintégration ikeleve. Donc esengeli na yo tata, yo mama, obengami ete mwana Papa Simon Kimbangu. Soki ozali na moto oyo bokoyokanaka te, luka nzela. Na makambo etali bamariage, tolanda toujours mibeko. Mibeko ezali koloba koinvite te bandeko ya 26. Epekisami koinvite bandeko ya 26 baya na mariage awa na ndako ya Nzambe. Yango tozokebisa bino mpo baprotocolaire toujours, baprotocole bakozala toujours vigilant na likambo wana, mpo tozolanda mibeko ya Nkamba. Réconciliation mpe réintégration ikeleve. Réconciliation mpe réintégration ikeleve. Soki ozali na moto oyo bokoyokanaka te, luka nzela. Luka nzela mpo ate boluka kaka nzela mpo ate baoyo bazali na bango bato ya lingumba te, alingi na ye kozala na yo camarade te, likambo te. Kasi soki oyo oyibi ye te, bokozalaka nini na likambo? Ah, soki bomonani, bolimbisa ngai pamba te tokoyokanaka na yo te. Limbisa ngai, banda lelo ngai nazali na likambo na yo. Mpe soki oyo akangi motima na ye, wana etali yo. Kasi yo mwana Papa Simon Kimbangu, nakanisi ndenge tokozalaka na Papa Kolutu na Papa Mbanza na ngai ye, nakanisi bolanda matami ndenge wana. Réconciliation mpe réintégration ikeleve. Réconciliation mpe réintégration ikeleve. Donc esengeli na yo tata, yo mama, obengami ete mwana Papa Simon Kimbangu. Soki ozali na moto oyo bokoyokanaka te, luka nzela. Réconciliation mpe réintégration ikeleve. Réconciliation mpe réintégration ikeleve. Malamu nde tozala motu moko, tokabwana te. Bana Papa Simon Kimbangu, tokabwana te. Bana Papa Simon Kimbangu, totambola elongo. Pardon, pardon, nasengi bino, mokolo mosusu nakofukama na bino. Bozela kaka soko Nzambe abengi ngai, nakei na ngai mpo na esika na ye, alors ntango wana nde bosali ndenge bolingi, kasi bokomona pasi. Bozela kaka soko Nzambe abengi ngai, nakei na ngai mpo na esika na ye, alors ntango wana nde bosali ndenge bolingi, kasi bokomona pasi. Bozela kaka soko Nzambe abengi ngai, nakei na ngai mpo na esika na ye, alors ntango wana nde bosali ndenge bolingi, kasi bokomona pasi. Mama Rosette Merike here in UK. Kimbangu 21 is number one. Keep watching. Réconciliation, paix, réintégration, IKLV. Réconciliation, paix, réintégration, IKLV. Réconciliation, paix, réintégration, IKLV. Réconciliation, paix, réintégration, IKLV.